abengana bobengana molimo tingakati abengana bobengana molimo tingakati abengana bobengana molimo tingakati abengana bobengana molimo tingakati. En tout cas, en attitude, tout cas, tu dois comprendre que Félix Tshisekedi, il est lui-même l'institution. Et ça différent, Naba Mabunda, Naba Alexis Tambouimamba et les autres. Donc, Bango va présenter l'institution. Tu as remarqué l'absence de Bango? Bon, l'absence de Bango et le bilan de l'autre côté. Donc, ça ni chaud ni froid. Donc, et le bilan de l'autre côté. Dès que ceux qui machine à voter, ils allaient zalader dans une élection. Donc, il était. Tabayaki, président de la République, il y a soit acte, il y a prestation et serment, il y a magistrat. Donc, le peuple a séparé. Dans la minute où le peuple a des institutions, il y a l'issue du Parlement. Donc, dans la minute où il y a c'est pourquoi le chef de l'État a dissous du Parlement. Mais là, on a regretté Mingi pour Papa Nabiso, le Premier ministre. Donc, pour Sali, le temps que le président Zahaki Wana il fallait parce que ceux qui ont un exécutif, donc il y a un membre exécutif. Donc, pour la présidence Zahaki Wana, il fallait le col a été donc à marquer président respect. Donc, pour moi, en tant qu'analyste, Azam Moutou a mérité sanction, soit le président de la République a révoqué donc Massolé Zabo. Dans Magnan, c'est l'équipe bien, pour moi, même le président Kende, donc population en Senghor. Donc tous ces articles 10 et 5 base à la présenter déjà devant la nation, Bazaï Kiwana. Président de la République, Bazaï Kiwana. Député, sénateur, Bazaï Kiwana. Bureau, il y a Cour de cassation, Bazaï Kiwana. Pour dire que magistrat, Cour de cassation, Bazaï Kiwana. Donc pour dire que donc match ezali match eza bien de souhaiter car le peuple congolais base la sima mokonza mboka parce que Félix Tshisekedi na lobby bien aza institution la personne ya Félix Tshisekedi a institution ba ko sabino te so moni ndenge ba ministre na ba député ba finana pour ba kota donc pour dire que mokonza zalaka moko na mboka bala mi baleti bala mi sajouter donc mokonza za moko atikali moko pia kozala moko pendant 10 ans.
asile petition. Tobenga na molimo tingakati. Tobenga na molimo tingakati. Asigné, assigné yaya, assigné ndeko, assigné yaya. Assigné. Bade pite balongo, balongo te. Bade pite balongo, balongo te. Molimo tingakati. Abengana, mama. Ba mama ko bukana te. Ba mama bolala te. Likambo ya mboga na biso. Dino mboko te bunde lango. Likambo ya mboga na biso. Biso nyoso tokota yango. Petition. Allez signer. Assigné yaya. Assigné yaya. Assigné yaya. Mwana kongo ko bukana te. Mwana kongo ko lala te. Likambo ya mboga na yo. Likambo ya mboga kongo. Biso nyoso tokota yango. Assigné petition. Kobenga na molimo tingakati. Kobenga na molimo tingakati. Kobenga na molimo tingakati. Allez bébé, abengana. Kobenga na molimo tingakati. Abengana. Kobenga na molimo tingakati. Molimo tingakati na parlement. Kobenga na molimo tingakati. Abengana. Kobenga na molimo. Allez pipa balongo, balongo te. Allez pipa balongo, balongo te.
na molimo tingakati abenga abengana kobenga na molimo tingakati abenga abengana kobenga na molimo tingakati abenga abengana kobenga na molimo tingakati asinye pétition kobenga na molimo tingakati sinye pétition kobenga na molimo tingakati sinye pétition kobenga na molimo tingakati sinye pétition allez signer yaya asigné ndeko asigné yaya Mesdames et messieurs, tu comme vraiment na souka bomoni sorti à chef de l'État accueilli. Tous les électeurs à ceux qui chef de l'État pour dissoudre le Parlement n'engagent population et sengi. Comme j'ai toujours l'habitude de vous dire, nous sommes là pour vous informer à temps réel. Restez branchés, mesdames et messieurs. Binomo bozo kanenge maman bazo senga ba dissoudre ensemble. Tout le monde pensa ba maman baza awa. Mbote maman bana. Est-ce que vous êtes sûr pendant que le chef de l'État a bino à dissoudre le Parlement n'engagé bino population bozo senga? Mokonzi mboka matoi na ye ezalaka polele na peuple. Ye moko azali le peuple d'abord. Biso ba maman tout d'abord na pesi yo merci. Toza na esengo, tomoni mwasi a prêté serment na katikati ya mibali. Donc sur toi biso pe tozui esika. Ya liboso na sengi papa merci. Merci le rôle à tomboli lisusu ba maman. Ya mibale to sengi boye a dissoudre ensemble. A dissoudre ensemble. Et le comment quoi etika les akaka a dissoudre ensemble comme ça biso moko to pona batu oyo bakoya kolobela biso awa na kati ensemble. Sinon maman comment na absence ya maman Janine Mabunda na batu o baya ki te sali binonde. Et sali biso eloko te. Eza palais du peuple. Au moni ndenge peuple tondi. Présence à Mabunda lobi eloko te. Et puis nazo profiter pour lancer appel na Mabunda ko yebisa yeke asali soni ya femme congolaise. Balobi qui trouve une femme trouve le bonheur. Maman azalaka motema munene. Au moni ndenge tobotaka tobombaka na se ya libele. Maman abombaka na se ya libele. Est-ce qu'il y a vraiment
pasi wana ya enfantement ayebi yango po soki ayebi pasi wana ya enfantement akoki ko avorter mwana te akoki ko boya oyo ezali mpona intérêt ya nation congolaise te soki ya solo aza mwasi oyo azali femme congolaise akokaki kosala biloko asali te lokola asali boye tobeti maboko alakisika aza ya biso te alakisika aza ya biso te message na ye eza clair tondimi yango aza porte malheur mpona Congo d'où tozoyebisa ye ke biso toko remplacer bango na kati ensemble nous sommes prêts nous sommes mobilisés comme un seul homme pour to remplacer bango na kati ensemble ensemble eza ya ye mabunda te banda na mabunda te pe kosuka na mabunda te ensemble eza ya batu nyonso biso etant que peuple etant que femme congolaise na lobi que 2023 biso nyonso na kati ensemble tozali wana pona kolobela peuple des peuples d'abord et non pas intérêt personnel d'abord et non pas FCC d'abord c'est la honte balakisi ke baza batu moko boye etni moko boye baye na Congo pona koya kochaka trouble Congo na biso eza ya Lumumba ya Kasavubu ya Etienne Tshisekedi toli sala amema biso na maponami tokoya kopona banani bakokota na kati ensemble pona kolobela peuple congolais et non pas pona kopelisa moto na kati ya Congo. J'ai dit et vous, je vous remercie. Merci beaucoup, maman. Voilà, mesdames et messieurs Bolandi, vous qui maloba, oh, maman, balobi. Puis c'est comme vraiment Nasuka. Comme j'ai toujours l'habitude de vous dire, cleboa.com, nous sommes là pour vous informer à temps réel. Grand merci à celui qui était derrière la caméra, Herman Emporio, garçon slim. Grand merci à Lady Boss Pichou Mangaya, my Lady Boss. Je te remercie pour tout. Grand merci à tonton Chez Chilombo. Grand merci à Madame du Cœur, la crème de crème Annie Moussoulou. Madame du Cœur Annie Moussoulou. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés vraiment à la fin. Grand merci à toi, Eddie Akimbe. Je te salue, mon vieux. Ya Eddie Akimbe, ya Eddie Akimbe, ya Eddie Akimbe. Je te salue, je te dis merci pour toi. Ça l'a bien fait. Ceux qui sont sur place, on m'a envoyé les canards. Mais Nangana Bello 3 fois, na Bengiote Eddie Akimbe 4e fois. Voilà. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Restez branchés sur cleboa.com. On se retrouve au prochain numéro. Je vous embrasse. Bye bye.